mbote ba maman, mbote ba papa. Bokolanda très bientôt émission na ngai tolinga na biso na kati ya RD Congo Info. Tokolobela bolingo. Tokolobela bolingo na kati na biso bato. Tolobi tolingi nzambe. Mais soki tolingani te biso na biso tokosuka wapi? Tokosolola makambo ya bolingo. Très bientôt bokolanda émission wana na RD Congo Info. Merci mingi ba maman, ba tata, bolandango. À très bientôt. Au revoir. Mbote ba maman, mbote ba papa. Ngai wana encore évangéliste Annie Naye na masolo mususu kaka ya bolingo Naye na RD Congo Info po na solo na bino ndenge bomonaki rendez-vous na pesa ki bino na bai tokokutana po to solo la masolo ya bisto linga na biso na biso toza bana na nzambe toza bana na nzambe biso nyonso na mokili toza bana na nzambe toza na bolingo tolingana na ye liboso na bino ba mama ba papa bandeko kosenga bino liboso bolimbisi po naza mutu ya masumu naza parfaite te naza pe na masumu nanga nasala pe mabe oyo nyonso bamoni bayebinga oyo bayebinga bamonake nasala bango mabe munoko betaki libaku to ba comportement moko mabe to ndenge tozalaka ozana na mokili ozomona nyonso za ya yo o comprendre nanu te que la vie oyo tozala biso balekinzala eloko moko ya biso ezali te okosala makambo la misusu kokanisa te okozwa mobali ya mutu okobima na mobali ya mutu sans oyeba libali pe bayaka na lokuta ngai na bala te ngai boye babiloko wana nyonso tosalaka yango sikoyo tokomi na Yesu sikoyo tokomi na temps biloko wana nyonso totiki baoyo nyonso bayebi ke nasala bango pasi oyo nyonso bayebi ke napesa bango pasi mpona kozanga koyeba eza liwa ya ndambo nasengi bolimbisi na bato nyonso oyo bayebi nga oyo bayebi nga nasala bango pasi na ndenge nyonso ya mabe ya ndenge ya kotambola bomoto te kozanga koyeba nasengi bolimbisi na bino nyonso tu mokili momba oyo bayebi nga oyo bayebi ke na blessaka bango d'une manière d'une autre nasengi bino nyonso tu bolimbisi naye liboso na bino bamama batata bandeko naye kolobela bino bolingo naye koloba bolingo tolingana biso na biso toza baleki nzela na mokili oyo eza ya biso te eloko moko ya biso ezali awa te tout est éphémère tokokende na biso toza ba pèlerin bible lobi toza ba pèlerin tolingana totikana kosala mabe tolingana biso na biso totika makambo kosalaka mabe na baninga totika makambo kofinga mikolo nyonso ekoma siko religion ya bato mangala ekomaka kofinga likambo moke akofinga lokofinga likambo moke na yoki olobi na nga mabe kofinga na kofinga eza mabe eza kitoko te eza malamu te moninga sali eloko na ye yaka soki omoni kasali mabe meyela ye na pete solola na moninga malembe akoyoka me kofinga oyo ekomi tokomi komona yango na bareseau sociaux kofinga leso na bafacebook kofinga ewuti wapi biso tokola na respect baboti na biso bakolisa biso na respect boyebi très bien bakoutume na biso eza coutume ya respect koyeba mokolo koyeba leki kobanga mokolo kobanga leki sikoyo ekoma bato bakoma likamuke okomona mutu kaka likamuke akobanda kofinga yo ntina sa ya nzoto na yo soba mobali oyo azodonki azoyeba te rido eza polele nazomona ye bolole mobali oyo vraimen banda bimaki banda ntongo akima
ozodonge ni ozokende wapi ozokende wapi pesanga mbongo pesanga mbongo il fallait le côté il fallait te faire faut te faire aussi mis le colo membre aussi membre supérieur voilà le colo oni oh cadeau na menaki c'est la TV c'est bela omoni olongolinga kanda c'est bela nasepeliko eza nini c'est bela TV rotalaki sasa yo compatriote solo yo ngai ngana combattante ozotala biloko ya England ozotala biloko ya France ozotala biloko missionnaire mais combattante solo fotalaka biloko déjà mboka opike nasepeli ngaka compatriote na ilio nasepeli vraiment ngadios nasepela TV kanda esili donc mbongo bana kutu kenomela na yo kenomela yaka tokota mobali na ngai yaka Shalom ma sœur, je me présente, je m'appelle Évangéliste Annie. Très bientôt sur RD Congo Info, nous allons parler de mon émission Jésus et Amour. À très bientôt sur RD Congo Info. Allez, bye, merci. Bandeko, totika makapo wana. Tososola, tozokende wapi, tososola. Mikolo ko mukuse. Tososola, totika mabe, tolanda Yesu, totia bolingo, biso na biso tozala na bolingo. Moninga soka sali mabe, yaka na pete, na bolingo nyonso, yebisa ye. Eloko oyo lingi basala yo te kosala moninga ti. Eloko oyo lingi basala yo te kosala moninga ti. Po soki yo basali yo ekosala pasi, mais yo zosala moninga. Vraiment, tout cas, na ye liboso na bino, ba mama batata bandeko, na ye kosola na bino, po na constater yango, na remarquer yango, na monyo ezo koleka, eza kopesa nga mawa mingi. Toza na bolingo te entre biso, toza kosala na mabe, toza koyinana, toza koyima, moninga zuyo na amemio na musala, o ulingi koboma ye. Akomi ennemi no numéro 1. Moninga memi yo, Alexis yo loko, yo suko yo komi koboma ye. Akomi mobomi na ye. Biloko wana mwa, bapama batata bandeko to tika yango. To sala effort, ata to kokite, to senga nzambe asunga biso, po to tika na mabe eleka te, bolamu eleka. Mabe ezala muke, malamu eleka. Po to zwa kimia. Munoko kobatela munoko yo mwasi kobatela munoko place nyonso kokende batela munoko soko batela munoko kozala na susi mingi na vie na yo te soko batela munoko no okolala pongi ya malamu mais soko batela munoko te pa nyonso kokende bamona kaka yo il faut loba obanda koloba okomela soyi te mwasi nini oamelaka aloba kamelaka soyi te mobali akozala ba papa kala ba papa bazalaka omona papa soka ye akoti na lopango boy ba mama nyonso ba papa nyonso bana bavandi ba respect siko ba papa bakoma koloba koleka basi o kende na lemiso na ba exotique papa za koloba komela soite mama za koloba komela soite bosiko bana na biso bakosala ndeni bakolanda biso bana balandaka bana baza ba miroir na biso en tout cas vraiment ba mama batata bandeko to lingana biso na biso toza bana mama moko tata moko po nzamba kele biso nyonso ndenge moko toza na bolingo bo baza faible biso toza o baza makasi batombola ba o baza faible to sangana biso toza la bomoko na bomoko muto tokotonga nyonso tu na division etongaka eloko moko te division etongaka eloko moko te union fait la force vraiment ba maman, ba papa, ba ndeko nanga, bana. Vraiment, souci nanga numéro 1, bolingo.
bolingo eza kaka te napesa yo bambongo nasopela yo mbongo bolingo moninga aza na pasi coup de fil pamba moto aza na hôpital moto aza na pasi moto aza maladi moto aza na problème obengi ata kobenga kaka moto soki ayoki kaka obenga mama nabengi ona encourage nayoki likambo vraimen esalinga pasi me kangama na yesu nzambe atikaka biso te nzambe apambola yo omona moninga esali ye malamu me soki moninga aza na pasi oyoki obandi koseka ye obandi kofinga ye moto moko aleki moninga na mokili aza te biso nyonso tozali awa toza na baproblème na biso toza na basusi me basusi wana soki toza na bolingo komona susi wana te biso bolingo eza te so baninga baye ozwi problème baninga baye baye koentoure yo esalaka esengo baninga bakoya soki obatelaka monoko soki otondi bolingo epai ya baninga vraiment esengo mingi na oyo nyonso bayebi bolingo mpo soki bolingo ezalaka te kasi mokili elinga kosalama te nzambe asali mokili na bolingo ne yango wana atinda mwana na ye kokufa mpo na biso donc biso mpe toza na bolingo mpo lelo songa na yini yo na yini yesu lelo songa na fingi yo na fingi yesu bo bayebi yesu te likambo te me le mosusu bao bayebi yesu te baza na bolingo kutu koleka bao bayebi yesu donc tozosenga biso tozala bomoko biso tozala na bolingo tolongola motema ya kosala baninga mabe ya koloba ngai akomona nga na kosala ye na kolakisa ye okolakisa nini toza ebembe oza moninga ebembe lokola ngai toza na biso kaka baleki nzela okolakisa nini bo nyonso batuta tolo bakenda mabele eriche mabele eza eriche ezwa mokonzi eza mabele eza yo te po souffle wana oza nango moke soki balongoli yango oza lisusu te donc lofundu ya pamba toza na biso ria donc vraiment merci mingi baninga lokola boyoki nga na RD Congo Info bolandaka yango bolanda tokosolola mpe mingi soki boza mpe na basujet mosusu ya kopesa nga to partage soki botombaki mpe na basituation moko ya manque de bolingo oyo baninga basala bino bokopesa mpe bobengi bopesi tosololi totali ndenge tokosala mpo te tosolola likambo wana mpo tozwa solution ya kopardonner pardon eza une puissance qui libère botika na kimia na yesu prochainement na émission na ngai susu na RD Congo Info bokolanda lisusu oyo mikolo koya kuna nzambe apambola bino bolingo kaka bolingo eleki nyonso bolingo na kati ya ndako ya libala bolingo na balabala bolingo na baninga bolingo na musala bolingo yango nde esimba nyonso na mokili ata kutu banyama ata bandeke ata basoso baza na besoin bolingo ata nzete oyo nzambe asala aza na besoin bolingo mpo akola donc vraiment tozala bomoko na kombo na yesu amen nzambe apikisa bino nzambe asalisa bino bozala na kimia na yesu na bolingo na yesu bo bake ba vacances pe bonne vacances bo pe batikali pe bonne vacances bino bozokende pe na vacances na botike ba mama makambo ko nokoluka mibali kuna na basi kuna bakende kobala kuna na rentrée benda ba mindondo na kata ba foyer ezate bolingo otiki ya yo azali awa kuna bazali bazate ozomona mwasi musu azateka oyo atikali awa mobali musu pe azali te kaka oyo atikali oke vacances oke koluka libala kuna te oke koluka obebisa te bolingo yango wana bolingo osoponaki moko wana kaka mibale azalaka te motema eza moko motema ezalaka mibale te donc bolingo partout makambo nyonso masolo na pete likambo nyonso basololaka kaka na pete nzambe apambola bino bokolanda prochainement ndenge na lobi évangéliste ani ye nde azali mpo na bino ayoka bino aza humble servante plutôt pardon ya nzambe mosala ne mpe koserve baninga nazali vraiment nayebi ke bokoloba nayebi ke bokofinga mais kofinga eza solution te soki bomoni nalobi mabe soki bomoni nasali mabe boloba na nga sœur mama évangélie pardon corriger oyo olobi mabe olobi na kokorriger mais kofinga te eza malamu te bazokoboya biso partout na bamboka nyonso to mpo na bizaleli na biso tomekana kobongola ezaleli bato bamona pe te tobongwani mpo na bana na biso mpe un jour baza bamiroir na biso bapesa te oyo bazomona epa na biso parce qu'on ne donne que ce qu'on a reçu. Quand tu as reçu l'amour, tu donnes l'amour. Quand tu n'as pas reçu de l'amour, tu ne donneras pas l'amour. Si chez toi, il y avait des disputes matin, midi, soir, quand tu grandis, un enfant grandit, pour cet enfant-là, c'est normal. Dispute est anormal, insulte est anormal. Alors que ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Soyez bénis, que Dieu vous bénisse. Prochainement sur RD Congo Info. Amen. Merci Nzamba Pambola Bino. Toko minata
mbala nsima